Bienvenue mesdames et messieurs sur Voice of Congo, toujours magazine PIC 243. Nous sommes là dans le cadre toujours de Betamasole Dali Amboka. Les rumeurs circulent selon laquelle la banque congolaise a construit un nouveau billet, il y a alternance bien beaucoup de réseaux sociaux. Bien que confirmation exactement ma solo c'est comme si bazobimisa billet ya alternance ya mboka na biso salama oyo bakota photo effigie ya Félix Tshisekedi na Joseph Kabila. Polémique pour les Congolais, bien que jusqu'à présent confirmation dans les omité tout ça qu'on nous capable d'information si réellement ils sont africains. Mais tout le monde Congolais vie avant ils ont partagé par rapport il y a nouveau billet il y a alternance n'enge masolo information c'est temps bloqué et kobima ba Congolais ba lobini bolanda piscas na concours à piscas wanga oyo azalaki na terrain moni pour la ngai eza makama monnaie mbongo eza te makambo bachelu makama monnaie eza ke est-ce que mbongo ngo eza na valeur tout eza na valeur c'est ça qui compte. Est-ce que mbongo ngo e bando lia malia na pays l'Afrique centrale ou même dans l'Afrique de l'Est kuna est-ce que eza na valeur mbongo ba lolo ba ko tshela ngo lolo so par exemple eza na valeur et il y a malia ba ça ba kula ba ki ça va bête mais so na valeur ti on est dans une inutile. On est dans une inutile. On va bâtir à fois quand des amis, parce que la suite est fois congolaise et commandé dans la vallée. Qu'est-ce qu'il faut faire pour fois congolaise dans la vallée? Il va béton dans la traînée. Parce qu'il y a des fois congolais comme dans la vallée. Qu'est-ce que tu vas charger pour faire ça? Bon, pour Brazzaville, des amis, France c'est pas. France c'est pas. Même des pays, ça fonctionne c'est Brazzaville. Après, France c'est pas. Mais biso fois congolais quand na mai ana beach out isubawa na beach kala azo na beach kata ku tata fleuve na beach isubawa mais abadinge uta bana kuna eyeti to dabela mu awo ko na France c'est pas na ba ko sombela ko masanga mais pour la biso ko sa biso un grand pays comme la République démocratique du Congo ba ko sa eloko mo de point bazana makambo nyoso wana ba yebi tout ya ko sa eloko wana ko sa mbongo na biso na valet batika na ko yoga ba bibisa mbongo suba luka na ko to za na monano bako sona na valet parce que ba boulé le susu idée wana mabiso bala mboka to sepela na ngote preza o aza awa na asali ata tokolo ba 100% ata 5% no asalite makambo ezolika awa kutu yetse pona zo kipango te ya kowela mamba bambongo bilongi wana d'intérêt pona bango est-ce que biso peuple ko na posa d'intérêt to mona ilongi ya mutu na mbongo to soki mbongo ngona osimba ngote na sepa ne longi nende sepela te parce que bato na bacha ba bilongi ba mbongo eza bien ba présent na ba sala. Oh non, ça les locaux, baya ba galérer. Est-ce que ngani na timu na wali ngamba na simba mbongo mo ya mutu mo na bénéficier na ngote na c'est pas na ngote c'est mieux bazwa mbongo wana basali sélection na bango to déclarer ba 15 millions na biso ba sangani bango 4 wana to tanga ba kumula bango to yebi basali mbongo na bango bali yango bango moko biso to kolia ngote bacha bilongi na bango rais to ko autoriser mena yepika te bacha bilongi ya mutu te mbongo tikala ka bongo bacha ta ekipu mo bacha afiki bacha wana totala jusque là ils ont nan ba ngumu ka mais nan to yiki yango officiellement te mais makanisi wana ils ont ngoma bete za ngoma bete to mona ba mboka mususu mona ba président ba sala ba leka bilongi na bango bachina mbongo ils ont ngoma bete eza bien mais problème munene eza que obimisa bien sika eza malamu ko chabilunga ba président biso basala eza na mo bien mais faut valoriser mbongo na biso koza tena mbongo na biso mbongo na valeur te ozo mbongo bato mususu mbongo ba étranger ils ont primé le golo à franc congolais non so bazuma kanisa kumisa pone mususu eza makanisi malamu ko chabilunga ya Joseph Kabila les ennemis à Momote, lui a travaillé pour un beau ata soki ya sala mabe mutu nyonso pesa kala mabe mutu nyonso pesa malamu ça mabe te za na malamu mais franc ba pesa mo poa non lola mboka ba Ethiopie kuna o ebisa ngate ka Ethiopie dollar eza likolo ya mbongo na bango
neti na Nigeria koloba te ke dollar eza likolo ya mbongo na bango kuna donc bapesa valeur mbongo ya biso non elongi ya faci eza problème te aza président mboka te bakoloba mpe baneno tobanda na kasavubu oyo balumumba kutotia bango eza mabe te bamobutu batia bango eza nango mabe te eza bien ya bato oyo bakambaki mboka na biso ata na ndako nde tozala bapale boye mapoint mabe baka ezalaka ya malamu mpe ezali mboka esengaka ifo ezala na mone nango neti bayike mboka tomonaka bamone na bango epo amplis bapesaka mpe valeur na mone na bango or na biso topesaka valeur na mone na biso te toprivilégiaka nde ya bapaya toprivilégiaka trop ya bapaya exemple okozwa okomona 5000 francs eza okatana baochanzango mais $10 eza okatana baochanzango comprendre omoni place wana mwa désavantage eza na biso bayimboka topesa mbongo na biso valeur kotya bilongi eza nango mabe te eza nango mabe te eza bien mais valeur nde c'est bien bon valeur toyoka bapublicité simbanga bien bombatela ninga bien esanga valeur nanga mboka donc tomeka kopesa no mbongo valeur na oyo bakosalela biso yasikolo topesa no valeur mbongo eyeba kozala malamu mpona biso bayimboka babiye balinga babimisa petit coupure mpona surtout biso na population sikoyo bapetit coupure wana ntango kobimisa yango kozongisa elongi ya ex président sortant oyo abima na régime oti koleka na président akoti sikoyo est-ce que alliance na bango eza na pouvoir nini bakoki kotya bango ntina kati ya mbongo accord nini basinyaki ke soki tobimisi mbongo tokozwa bilongi ya biso mibale en tout cas bayimboka oyo baolandanga vraimen bolimisi moke po bébé déjà makanisi donc na morale donc tokoki kondima kuto jamais est-ce que avantage nini yango tokozwa autorité morale ya FCC totyana na mbongo souvenir nini fitir nini tokobetela bana oyo bakoya nsima ya lobi ke elongi oyo bozomona ya ancien président oyo alekaki est-ce que na histoire na ye nini ya malamu oyo ngai population na se retrouve namoni yango te oyo akoti pas même une année alingi kowelisa elongi lokola mbongo ya mobutu papa soki olekaki wana po otala na wana te wana eza bapa oyo liboso tokobanda na biso population te kozwa elongi na yo nelongi ya ancien président kotyango na mbongo elingi olakisa nini yebele ya kosala nanu oyo yo moko kosala osali te oyo otindaki basali te ozomona te yo discours na oyo tolandaki yango na pays du peuple toki oyo mosusu olobi eza na bapoint mosusu oyo olobi yango tomoni yango kaka na même régime oyo tikoleka ya président sortant abandaki kaka koloba réaction rien mais preuve ebele oyo olobaki avant une année nanu kuta ekoki te mais tala nde olingo sote donc tosala exemple ebele oyo olobaki tokofetela basote mouton esili nyonso te tozomona deja bakokoso toboyi maloba eleka ebele mosala ezala mokie ntango 20 000 na 10 000 ebimaki etombaki nanu kondoki seke daleyaki te mais azalaki mpe na pouvoir ya koyebisa biso mpo ya kobimisa biso azalaki non mais koyebisa biso ke 20 000 to 10 000 ekokomplike biso mpona bapetit coupure wana alobaki te lokola ye moko azwaki basaki yango akipaki te apermettre biso tolia mais tala lelo baconséquence nango ekoma oza na 20 000 fo mosombeloko ya 1000 francs eza te mpo 19 000 ozongiselo ezala te oza na 10 000 mosombeloko ya 500 francs eza te mpo nini 9 500 ozongiselo ezala te nyonso eza bacomplication est-ce que changement nini bomoni entre deux bilongi ya ancien président na nouveau président na kati ya mbongo yango ekolakisaki yango ekotombola mboka badefense ano ebele basali te kini bope toyokaki na sango ye mo président lansaki mpe campagne nango mais toyokaki tokanisaki ke tokolamuka na quartier tomoni bagen ye bato baye na baport bandi kosungasunga population na bisika badefo ezali rien 600% kini bopeto 99 0% nega toboyi mutu olobi osali tolobi osali te ye moko gentini a lancé tozomona ye te bureau ndako en tout cas moni biso population bino boriske na biso na janvier tobima tozofete mpo eza décembre mais ebandeli ya décembre na président ya sika réaction ezala te biso population nde tovivre yango bango baza misika bakutana bafime bajip
moi bamona oyo ezoleka na cité eza te biso to vivre na cité biso ya oyo tomona bapasi courant na mai président sika na mboka mais toa population courant na mai président sika na mboka mais population lela kaka président sika na mboka mais taba défi belé posto ko sala osali te oyo monika ke elongi na yo na ancien président ekota na mboka est-ce que na 18h régime wana est passé batie nini biloko otya na mbongo ezebele tozala banyama ebele soki ozokapi otie na nouveau billet esala malamu so ozwi girafe otie na nouveau billet esala malamu ozwi même tigre léopard lion bango nyonso otie bango edesine ntango ozotala obiki oyo na jardin na biso tozalaka nango oyo na botanique ezali oyo na boyeboyeboye tout ezalaka te mais sikoyo banyama nyonso mpe na parc ya virunga barebele babuma oyo asia président azwa yango wana mpona tia na kinga kati sikoyo oyo yo okotya wapi 5 ans na yo omoti kozala lion te ozata na mboloko te sikoyo biso na population yo welela nini ya obele ya kosala ezali badefi eza ebele na mboka tala bato osala na bango tala lobi na bango est-ce ezaka bango ozala ngo ntina 2023 po ezala moka biso population soki osola na biso tosauve yo mais soki okanga makala bato baveste po eza bule ezala te yo kaka mingi population yo mona po tolobaka base sikoyo ya base biso population na cité ete yo tiali to yo yoki mposa population ntango ozoyokaka bato wana président 5 ans ezala mandat oyebi kobima yo bimaki yo molobaki na discours ke aza président ya bakongolo nyonso olobaki bongo mpona nini mpo monaki déjà bato bazosepela de tendance ezolakisaki bato mosusu na kongo lelo basepela na pouvoir na yo te oyebango biso population toyebi bato ebele basepela na pouvoir na yo te mais mpo corrompre bato wana fosala mingi ya malamu mpona bango. Kabila azwi président te yo benge président Soumle ancien président Kabila na Fachi mais mpona eloko wana vraiment naomona yango donc eproduit nango eloko moko te eza nango improductif na Congo to na mposa baproduction tozo na mposa baimproductif te parce que Congo eza na mambo ebele oyo ifo kosala makambo eza nano ebele donc oyo wana kutu basimbi wana toakuna mposa nango te eloko bazosala wana bayebaki bango mokambo osepela nango donc biso tosepela te mboka bakambaka ne peuple bayokaka peuple bango bayokaka bao peuple te bakambaka peuple te donc bango basala bamuselon bango est-ce mbongo wana pene produit eloko mbongo wana mboka eza na likemba mboka nanu mai pasi courant pasi mbongo pasi aliyo na biso lisusu bosala lisu monnaie tomona bilongo na bino kwa bosala biso publicité biso toposa mona bilongo na ba kitoko wana kitoko pe kitoko te kaka botomona bilongo na bino papa mboka eza mambo bela kosala comprendre olobi bien que obi bien que bamboka mosusu batia ba Franklin banime bamboka wana e produit parce que biso ndana bilongi wana ekosala nini parce que il y a encore beaucoup de choses à faire comprendre to boy na biso te comprendre ba biloko wana ekosala masoto monde mboka de vandi bien tono instabilité nanu sikoyo zo la biso su bambongo lisu mosusu et comment on doit atoza na 10 000 francs 10 000 pesé te osombelo reloko 2 000 osombelo 3 000 ça tu vois sur la raté mbongo na biso mo za na valeur te mbongo zo pesé te boso matira biso dollar chaque jour et 7 000 et 8 000 yebisanga nanu siko na ba oyo bozo na mosusu to changwa biso mona likemba nanu to vivre bien te toujours kemba to souffrir donc ya kalwa continuité ya makambo to mona ki yango zo continuer on voit to mona biso changement zate pona makambo wana Congo rimere ko motambola to et puis biso peuple congolais o to za ba songe ya lisu ya mboka oyo donc to kundi mateke mone na biso bate longi moko ya mutu mo songolo mpaka la poétique na sima po mone wa balongo na lisusu na ba ko na sima te lelo Congo eza mboka loi eza mboka mebeko respect ya mandat donc mutu na mutu a ko sala 5 ans o constitution pesa 10 ans au peuple olinga ka sala 3e mandat yendi peuple ko pona mais pona ko ndima ke elongi ya mutu sana na mone na biso bon pona ngai na ko besoin impossible parce que naza mutu liboso na sala même marche yanga moko na ko demander na hôtel de vie pas pesa nga jour na commandé ni na ko sala marche pour na organisation ko telemena likambo oyo ya monnaie alors biso to préférer mingi na monnaie na biso bataka biloko oyo eza ba minerais ya mboka na biso eza ba richesse ya mboka na biso mais soki pona ezaka ki bilongi ya bato to moto wana to préférer to to lingaka mingi to ko sepela na ngote parce que lobby ebota ba incompréhension pe ko bima passe mingi na mboka alors Congo eza tout Congo pas cité Congo senga bato na alors il faut bato nga Congo et senga bato mayele motamayele pe ya bwanya alukata diamant to cuivre atana monnaie qui atya ilongi ya moto pona ko luka mongele sama na pays voisin eza mabete parce que wana eza tout d'abord organisation autorité ya mboka o aza numéro 1
lokola président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenge aza wana ye tobakiselaka ye béton. Donc mpona koluka ke monnaie na biso elesama même na niveau international même na Afrique centrale po biso toza na Afrique centrale ekozala mabe te. Alors monnaie lokola France CFA eza monnaie oyo elesamaka bapays oyo baza colonisé par la France. Alors biso toza colonisé par Belge soki ekomi ke initiative ke bayokana ke mpona koluka ke biso tokóma mpe na monnaie ya France CFA peut-être ekosala bien mpo tokóma na kolia monnaie Afrique centrale. Mais pour nous que tous les francs congolais, tout ce qui est mutu pena wana na betaki CTP mbela na sengi na peuple congolais aza d'accord na yango te. Pour nous que tombola monnaie na biso ya muka kitana yango ezo senga basala yango kitoko na qualité ya bien lokola monnaie musuto mona ka libanda pe elesa makana mboka na biso. Wana to kosepela na yango soki salami na qualité ya bien. Mais pour nous que tout ça la so bandenge ni bataka bilonga bato. Na za d'accord te na yango. Na za likolo na za devant héros Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo atikela biso lit o de pesi moka au changement déjà là tout monde déjà changement côté na moka Congo tous la sociale ya peuple congolais po biso to lobaki avant to kosala avant to koloba avant to décider les choses pour na Congo oyo tout le monde na peuple congolais banda mosala po biso to bondela ki peuple o azalaki ignorant. Bien, merci Nabino Soboti Kolanda comment ba congolais va réagir concernant toujours nenge surtout bien au pendenge za circuler dans les réseaux sociaux bien à alternance mais toujours confirmé que tu as toujours ma vie il y a bango to yo ka bango bolandi ndenge balobi commentaire ça les até merci na bien nyonso na fidélité na bien na Voice of Congo abonnez-vous massivement pour besoin basango ya mboka na biso makambo za koleka na mboka na biso bolandi billet ya alternance lingebi nouveau billet kaka na bari mer ezaka masolo ezaka information to bito tuna pe ba congolais ba point de vue na ba soki ko bima pe bango ba moni ndenge ni bolandi ndenge balobi. Merci na piska siwanga oya salaki wana toujours dans les 4 ya ba ko chasser les bino ba information. Merci aussi na Francine Bakana montage tokutani mbala ya sima na numéro msusu portez-vous bien bye bye.